Pour dire que naboya koya poto na nsima yao, nalela mokanda na nsima mwasi, naboya ti lelo. Siko nga nde na tembe so na bi vraiment lelo napesa mokanda, oboya? Opesanga mokanda, na koboya. Pwani wana olobaka parce que bandeko baolanda biso bien ndeni olingo osala biso kivanta. Na oboya te, mais nayebi si olobi nango oboya. Na koboya parce que naboya yango depuis kala. Yo sikoyo toyokaki, voilà, okomi koescroquer na yo bato bambongo na mosala na yo. Neti escroquerie, non. Quand ntango olobi ke escroquerie, ce qu'il faut na moi escroquer nani, pa escroquer nini, c'est ça le problème. Bapesa yo mbongo, osala publicité moko boye na salon. Yo sikoyo omela noka mbongo bino fona baka na ngango esekisi yo. Mbote na nga na omoni nokuta osisi te naboka suti, omoni sijango osepeli nango. Namoni. Eyakomo Anelka, pardon, ozwango na nkoka nde nalobaki. Bonjour, bonsoir na bandeko nyonso oyo bolingaka biso na bomoko ya mboka. Ka nde nayebisaka bino kaka Anelka Ballon d'Or, donc nton nayaka toujours na ba message ya bien. Et voilà, ka ndenge ezalaka, nakangeli bino star na biso ya monene ya Congo, hein? Ka nde ezalaka, ayaki abenge non, Ballon d'Or, foka oyamba ngai. Nga mpe sikoyo nalingaka bamasola biso moto vraiment alingi nayambi. Vraiment ngai nasepelisa toujours monde, nasepelisa bino bato botala biso na bainternet. Sans plus tarder, naobenga ye, ayaka déjà kotaka parce que babi masolo oyo vraiment oyo bato mosusu bakokaka te. Nga Ballon d'Or nabeta yango toujours dada. Ka nde ezalaka. Bonjour Devos. Bonjour, balobi trois fois Ballon d'Or. Quatrième mpe ezoyabika trois fois, osiki na trois. Non, ezala quatre. Nga vraiment nyonso kaka babenga nga mpe reine d'Anvers. Ka ndenge ezala, Devos, boni santé? Ouais, santé eza très bien, par la grâce de Dieu. Oui, tomonako trop na poto. Voilà, nga journal elongo ngam na yambi yo première fois na bomoko ya mboka. Naye nayeba eloko nini oyo osala awa, oyaka osala awa na poto. Ouais, Devos ayaka na cadre ya baaffaire business et puis na cadre ka ya batournage. Devos akoma na maison ya production mosusu, ba business production. Il faut kolandela na makambo ndenge ya batournage ezokende, comment ezokende, comment ekoévolue, parce que naza na mwa projet moko ya monene. So Nzambe asungi, vraiment faut tokona kosala basérie moko ya biso ya bacongolais awa na poto. Donc ozala na français, lingala, et puis soki Nzambe asungi, tokoluka mpe tokɔta bastudio, tointerpréter yango na anglais, peut-être na portugais, parce que tolingi toviser cette fois-ci mokili mobimba. Tosuka kaka na biloko ya biso ya Congo te, mais toétendre mpe vision na biso, parce que tozelizeli mwa trop lisungi de gauche à droite, mais tomoni ke biso moko tobanda nano masolo yango. Esika lisungi ekoya, eye, soki mpe eye te, na makoki oyo kaka tokozwa na mosala yango, tokende liboso. Voilà mpe ba bisi na nga koya na bamboka oyo quoi. Ok, na kati oyo maloba te esali mpe quand même bien nde olobi ke wi bwana besoin tourner basérie na bino, parce que tala monde entier. Voilà, mais nga namona mpe banigérien bana bato quand même ke basoutenaka bango, baza vraiment na bambongo ebele, batournaka babiloko ebele, etalamaka makasi koleka ya biso ba, parce que nakoloba baafricain te, mais biso bacongolais. Sikoyo na nayeba, okoki un peu koexpliquer eloko nini esalaka parce que finance eza te na Congo, baaidaka bino te, ou bien parce que oti olobaki na makasi na bino moko bosala mpo bokóma liboso? Sikoyo na mboka na bino bakoki quand même koaider bino te? Tomona mpe quand même neti na bamboka misusu, bino na Congo kuna bokoma otala banigérien, bakoma interpréter yango na lingala, mais leputaki ya biso ekoma ozonga nsima. Bon, je crois eza nango masolo kaka tozodévelopper. Je crois eza te ke no na Congo bato bakosunga biso te, bato baza na bango, mais problème eza ke na Congo bato nde nanu bacomprendre masolo mpena te. Bato baza na bango ebele oyo mpe basoutenaka biso na ndenge ya cc, mais komettre budget na ndenge bandeko otangi wana batya bango nde nanu bacomprendre yango vision te. Bamonaka biso kaka mpona biso na mboka na biso, bazwaka peut-être théâtre eloko moko ya pamba, cinéma eloko moko bo distraction. Oui, ça distrait les gens, mais bazwaka mpenza na valeur ndenge bandeko mosusu batimbela masolo te, parce que bandeko wana batimbela masolo beke biso tobanda masolo avant bango. Batimbeli masolo, balekeli biso na esprit e na miniti oyo lelo baavance. Je crois yo moko to témoigne yango, bazolanda yango na Congo partout e bakoma mpe na chaîne moko balekaka oyo peut-être bato bazwaka yango na babouquet. Bamonaka eza kaka ke bandeko bacomprendre masolo ke avant, ah, peut-être koleka biso ko yango moni ke baza na niveau na biso mpe avenir. Tolobi ke lokola biso mo tosala bathéâtre yango nde tokoti na kati ya masolo yango nde tolingi vraiment ke cette fois-ci ensemble na bandeko nanga, mpo naza kaka nga moko te. Donc bitumbu na nga moko te, ya bato ebele, bangai, bakaleb, baprésident Elombe, ba José de Londres, bajani, donc tout le monde, baprésident Molai, tozobunda bitumba oyo de façon ke mpo totaleli bato trop, mais biso mo vraiment toko totia la main dans la pâte mpo tobima. Nayebi ke par la grâce de Dieu, Nzambe akosunga biso, tokobima malembe malembe. Voilà, et ça la plaisir à trop na Séraphin quand donc toloba, parce que mingi tokoma omona bakoma okota théâtre mpona baya poto, mpona kindumba, baozwa mosala na bango vraiment ndenge oti oloba te mpona basi. Siko na série na bino bosala, est-ce bozwa bafille ka ya kini, bosangisa bango, ou bien bozwa kaka bafille ya poto? Parce que ntango omema ntango mosusu na fille mo boye ya théâtre na kini aye awa, omona pa kimi na ye bino ayekota ne libala, parce que théâtre na kini ekomi bongo, ekomi nango business. Non, cela dépend ya mutu na mutu. Tokotala mpe, parce que moni mosala tozosala, tolinga ekende molai de façon ke moto aoya akima te. Tozwa peut-être bato baza baresponsable dans un premier temps, ntango baoya tosali mosala, bazongi. Et puis dans un premier temps, peut-être tobanda nao mingimingi na bango baza awa, oyo baza na makoki ya kokende kozonga, totravaille na bango ensemble. Et puis totala ndenge tokoki koassocier so bato ya Congo, parce que biso tozalaka na Congo, donc tokobanda kuna tosi, mais tosala babiloko moko oyo bana osala make mpona facilité. Bon, on n'a pas vraiment assez de moyens et il faut vraiment ke tozalaka sur place. Nde toye na poto, totourner sur place, toke na Kinshasa mpe totourner, tosangani. Mais so tozwi chance ke bandeko baa na mikanda awa, tosali na bango, toke na bango kuna. Et so mpe Nzambe asali grâce, je crois na lisungi ya maman Angèle Mbuyu azolanda nga na Anvers, na lisungi ya maman Odette, bijouterie Odette na chaussée de Wavre awa, bango nde baza na makanisi mpenza ya kosunga, c'est-à-dire batia mikanda na bango ange mpona kosala baprise en charge ete bato wana baya. Je crois tozokende na bango masolo male male male. Mama Angèle Mbuyi, mama na Yorki Badioko na Shada Badioko basololaki, mama Odette na bijouterie Odette na chaussée de Wavre wana na Bruxelles mpe asololaki, andimaki parmi baprojet wana. Soki bango bapesi mikanda na bango, baprise en charge ye, tomona baacteur mosusu bakoya, tosala bango mpe tournage, bake, bango mpe bazalaka na mikanda, bake, tosali de façon maloba tobi bapesa mikanda, bapesa mikanda nde? Non, c'est-à-dire basala prise en charge, c'est-à-dire bazwi mikanda na bango, bamettre yango, c'est-à-dire azwi passeport na ye, asali prise en charge mpo na kobengisa ndeko tel. C'est ça ke nde bakopesa. Donc ezalaki bapesa mikanda te ke koassurer bango mpe ke ntongo bakopesa mikanda na baoya awa, bozobeleka. Mais c'est ça, yango moni, yango nde tozosolola na bango chaque fois. Maman Angèle aza prête à cette fois-ci. Eza kaka nde sikoyo bato oyo oyo tozolinga baya wana nde bavweza biso te, nde bakongo baloba bayokisa biso soni te. C'est-à-dire ke ntango baoya, tozonga ensemble, je crois kozala malamu mingi. Je crois démarche oyo tozosala yango na, parce que soki bango baye eke bazongi te, ekokangela bato mosusu banzela. Mais pour l'instant nano vraiment tozwi, en fait bapesi déjà accord na bango, mais tozotala des voies et moyens mpona kotala nani akoya, nani akoya te, et puis tobanda na mosala yango ensemble. Mais dans le même temps, tozobanda nde awa nanu, totala baacteur oyo bazali awa, et puis na baoyo nyonso balingi kosala théâtre neti bino bajournaliste, bao mpe balingi kosala théâtre. Dans un premier temps, bocomprendre, eza mosala moko tosala, eza bénévolat te, mais eza c'est-à-dire moto moto atia un peu moins la main dans la pâte quoi, de façon tokende liboso. Okoki mpe kojouer soki ça t'intéresse, okoki mpe kojouer, bandeko mpe mosusu, donc tokoki mpe kojouer ensemble na bango mpo mosala yango ekende liboso. Ouais, voilà, eza mpe na bafani no mpe ebele bazodéclarer mpe baomona yo na marché te, place bateka ba DVD, tout ça, baomona baproduit ba nango te. Omeka mpe koexpliquer bango un peu, bayeba qu'est-ce qui se passe. Bon, problème ezalaki mwa moke mpona ba DVD, ezalaki mwa moke, tozalaki mwa problème parce que totravers mingi na poto na ndeko Emmanuel Poncelet na Paris. Fallaki déjà azala mwa rythme ya kobimisa babiloko. Bon, azwaki mpe mwa problème ya mike mike, yango omoni ke efalaki Infidélité ebima na DVD oyo tobimaka mikolo na Paris. Bao baza na Paris bamoni ke Emmanuel abimisi Infidélité, je crois Jalousie mpe kala te ezobima, saison 2 esilaki, saison esilaki, saison 2 mpe esilaki déjà, donc kala te mpe ezobima, je crois bako bakolanda yango. Donc côté ba DVD bazolanda, mais baoyo baza peut-être na branché na internet, je crois bakocontredire nga te. Vraiment mosusu ba Business Production toza vraiment likolo kwa na minute oyo. Oui, parce que badéclare vraiment makasi, baomona baacteur mosusu baosala, mais ya yo baomona te et tout. Donc voilà, na sûr quand même ke bazwi message na bango. En fait, na ngai na pose mpe su question mosusu oyo vraiment ezodérange mpe bafani na oyo mpe ezodérange mpe biso, biso bato travaille na média. Babi Devos aza escroc. Nayebi te, okoki mpe koexpliquer escroc na basens nini? Ntango mosusu omoni, tomona mpe bandeko ebele mpe bazoya mpe na Poto awa, baoya mpona mambo ya mikanda. Mwa ntango ntango mosusu alingilingi basi ebele. Yo sikoyo toyokaki, voilà, okomi koescroquer na yo bato bambongo na mosala na yo. Neti escroquerie, non. Quand on olobi ke escroquerie, ce qu'il faut na moi, escroquer nani? Parce escroquer nini? C'est ça, voilà, le problème. Bapesa yo mbongo, osala publicité moko boye na salon. Yo sikoyo omela noka mbongo bino fona baka na ngango, esekisi yo, eh. Non, eza question moko, je crois ndeko Séraphin Kachama, naseki parce que ayebi lisolo yango bien. Omoni, biso toza baescroc te. Je crois toza bato tosala mosala. La preuve ane lelo nayaka Poto so na bake ofunda na mbila, parce que escroc bafundaki na mbila, bakanga ye. Donc eza kaka mosala tozosala mpona koaider bato. Lisolo beti ya ndeko wana ya tosala publicité, apesanga 100 euro, ndeko Séraphin. Apiaki mbongo ebele, apesa mbongo ebele makasi. Apesanga 100 euro, nasaleli publicité na film Emprisonnement. Emprisonnement, so boke na YouTube lelo, bobeti Devos Mosoba to bobeti Esepelisa ya Nanata Kaza, bomona totie nini, totie comment babenga yango nini, totie. Quand même ndeko yango oyebi quand même kombo? Na oui, nayebi salon, salon Kimwena, salon Kimwena na Bruxelles awa. Ye nde moto alobaki na escroquer ye, nalia ye mbongo na ye 100 dollars. Bon, oui, amenaçanga na nzela na biloko moko ezanga ntina, alakelanga mame mabe. Mais lelo so bato batala YouTube, baomona aloba n'importe quoi. Bon, aza mwasi aya na ngai na kolanda babiloko wana te. Mais pour dire que soki abeti na YouTube lelo na Emprisonnement volume 2, amona salon Kimona ezalaka wana. Mais alobaki ngai nalia 100 euro na ye. Mais 100 euro sikoyo lelo na minute oyo azotalama mokili mobimba, apesanga kaka 100 euro. 100 euro wana mpe ndambo totiaka na mutuka na carburant ya master na ngai Séraphin Kasha Mapire, mutu na ngai to tozalaka de tous les temps, de tous les jours. Totiaka mwa carburant ndambo mpe ndenge ezalaki kaka, tokoti mwa malewa. Donc sanga yango esilaki nango kaka na minute wana. Donc sanga ekosomba kutu billet avion te. Mais alobaki ngai nalia mbongo na ye. Mais dommage ke bon, lelo na minute oyo azoleka publicité ofela, apesi nga te eloko moko te. Bon, nesi nalimbisa na ngai. Te, mais omona te ke ezosala quand même propre te na bafan oyo balingako, bamonaka Devos azalaka tout droit, balingako parce que ozalaka calme, olobaka babêtises te lokwa bato mosusu. Après bayoka ke oescroquer mutu mbongo na ntango na part na yo. Vraiment, ntango oyoka bamakambo wana nde bamenace na miso ya bato, osante nde nini? Bon, en fait, amenaçanga ngai na miso ya bato te. Donc ntango bon, ngai nakutani na nzela, napesi ye mbote: "Yo lia mbongo na ngai, omona mbongo na ngai na kilo mabe." Ngai: "Mama, nalia mbongo na yo te mpo nasaleli mosala o film yango eleka wapi?" Mais na minute o film ezoleka, do eleka na Kinshasa bifi mpo asala film ezoleka na Kinshasa, tobimisa na ba CD. Ale ebima nango lelo na totiango na internet. Donc pour dire ke nalia 100 euro te. Donc wana eza nango kaka faux masolo. Peut-être bon, kozanga mpe koyeba lokola bandeki kodouter nango ke non, eza boye, eza boye, eza boye. C'était vraiment pas le cas. Donc et c'est le cas nango, on a tourné la page. Soki abeti na YouTube, aomona 100 euro na ye ezotalatala ye mikolo nyonso, quoi, voilà. Donc amona 100 euro na ye ezotala mikolo. Chaque jour na, donc ezolekaleka chaque jour na YouTube, 100 euro na ezoleka mikolo nyonso. Donc bino bapublicité bosenga na bino ka 100 euro, parce que ndeni ya koyebaka apesaka mbongo plus, mais yo awa oyo biso. C'était prévu que soki tosali yango, amoni yango, je crois akanisa, hein? Donc akanisa apesa un peu plus. Mais lokola déjà amonaki yango te, ya bano omona kaka tole. Alors voilà, na minute oyo lelo elekaka lekaka nango, donc ya ofele quoi. Donc na 100 euro wana kaka, mais ezolekaleka nango. Voilà quoi. Voilà, merci Devos. En tout cas, nayebi ke ezosala plaisir à to vraiment na bandeko ebele oyo balingaka bomoko ya mboka, parce que tant toloba bomoko ya mboka eza mpona bajete, eza vraiment mpona mosala. Voilà, Devos, biso toyoki susu ke voilà, yo ozoya Poto, olinga basi mpona mikanda, donc osangisa-sangisa bango mipiku, donc bakomobunda, tout ça, babilo mwa ebele. Donc c'est vraiment bien, esala plaisir, hein. Non, bao bayebi ke Devos, c'est un homme d'affaires. Donc c'est quelqu'un qui aya Poto, ayaka Poto, azongaka na ye sa mama mokanda. Soki tuna, soki ka mama mokanda na ngai, azala le premier comédien alinga oya na Poto na nsima mokanda wana na 2004. Bamasa na ngai Fule Lukisu, masa na ngai Peter Enyang, lisolo nazobeta ayebi yango. Depuis 2004, Devos ngai ya Poto. De parmi yango aza parmi bapremier comédien baya Poto awa: Peter Enyang, Fule Lukisu, masa na nga. Elvis, hein, Elier ayebi masolo na obeta, eza masolo bayebi yango, hein. Peter Enyang na souligner masanga na Liège, ayebi masolo. Masanga nga Bush Bushiri aza wana na Bruxelles, ayebi masolo wana. Donc pour dire que na boya koya poto na sima yao, na lela mukanda na sima mwasi, na boya ti lelo. Je comprends. Devant ça, il visa, ba yebi nga na ambassade. Je suis parmi les rares Congolais oyo bapesaka visa ya 2 ans na passeport. Eza wana, nakolakisa yo, omona ke nayaka na visa ya 2 ans multiple entrée. Nakoya poto lelo, nazongi lobi, do quand je veux. Donc pour dire que eza na confiance bapesanga, parce que je suis un homme d'affaires oyo aza na basise moko oyo mondele amoni. Mpo mondele bapesa visa ya 2 ans multiple entrée, il faut ayebaka même ke opesa ye baassurance nini, ke oke okima te, ozonga te. C'est-à-dire abanda kopesa, apesaka, apesaka, apesaka na ye oti lelo. Pour dire que toye poto na koluka mikanda ya basi te. Kasi omona te ke bajani fai, baduche, bango nyonso na baleki yo, parce que bango baa na mikanda quand même. Quand même faut oluka quand même kozala na doki moko boye efandeli yo mwa quelque part. Hein, bango quand même baleki yo. Non, koleka, oui, so baleki nga, c'est bien, parce que bango bafandaka awa, mais nga sikoyo nafanda na Congo. Donc eza likambo koleka oyo baleki nga o te te. Bon, c'est peut-être cela dépend d'une personne. Ye afandaka fa afandisa mokanda, azwi mokanda. Nga Devos nafanda na Congo, jui na sise efanda, do makambo efanda, bao bao bayebi. Donc eza kosala concurrence te. Ce sont mes frères à moi, bafandaka, baza barésident. Ah, nous on n'est pas des résidents, mais on est des gens oyo toyaka mpona mosala. Ndenge mpe eyaka, bango mpe bayaka, bafandaka, barésident awa bayaka. Se nga mpe naleki bango na Kinshasa, mpo nga nafanda na Kinshasa na mikanda ya Kinshasa. Donc mais moto aleki yo na Kinshasa azali? Na Kinshasa, oui, bah, problème ya nango te. So moto aleki nga aza na président Saisai, siko nga nde na tembe so na bi vraiment lelo napesa mokanda, oboya? Opesanga mokanda na koboya. Pwani? Mpona wana olobaka parce que bandeko baolanda biso bien ndeni olingo osala biso kivanta. Na oboya te, mais nayebi si yo olobi nango oboya. Nakoboya parce que naboya yango depuis kala. Ntina yaka yaka awa, nakutana baproposition yango mpe. Sikoyo ni esala po boya? Parce parce que mère na palais fâché ou bien? Non, parce que je suis un homme marié. Mwasi na nga d'abord olinga te nazwa mokanda na moto na nsima moto mosusu. Et puis mokanda yango nde toyokaka masolo yango, ekoma lokola motu moko batie nga singa na kingo. Nga aza motu, donc ndoyo na miniti nango baka bu nake lobi moneti naa na Bruxelles awa te, mais lobi nazalaki na Hollande, avant-hier nazalaki na mboka nini, nazalaki na Allemagne epai ya pasteur Patrick Kuyuchila na mama Bénédicte. Baola na apesi bo bambote. Tozomona, donc naza na temps ya parce que c'est mon métier, mon métier m'oblige de me déplacer. Alors ntango nakoluka nazwa mokanda na nsima mwasi awa, ekomi avokende sala boye, sala boye, de gauche à droite. Sala nini? Bon. Parce que déjà ekomela yo déjà, so na comprendre bien. Non, ekoma te. Omekaki? Non, maso natikalako mpe komeka te, nakotikala mpe komeka te. Donc eza masolo toyokaka. Donc yango ke ngai nakokoka kota na motambo wana te, parce que moi je suis un homme libre, je dois voyager comme je veux, je dois faire tout ce que je veux. Ye nazala te ke naza contraire eloko moko boye. Donc nakozwa mokanda na nsima motu te. So nazwa peut-être mokanda na poto na makambo mosusu, mais na nsima motu te. Toyopesanga mokanda lokoza nga, merci beaucoup. Nakopenga peut-être ndeko na nga mosusu, Corneille mosusu, bajuif noir, aya kozwa mokanda, to leki na nga popa aya kozwa mokanda. Voilà quoi. Ouais. Voilà, et ça va vraiment plaisir à trop. Babi tala kaka nga na nga mami wata babi ba ma eza partout na bima na ta. Parce que oza très gentil, hein, ngo opesanga mokanda. Donc hein, anga opesanga mokanda ya ofele, mais naboyi na nga. Te, mais oboya no boye, mais na ndenge akuza oboya te, parce que mutu moko aboya mokanda, hein, parce que bato oyo ebele baobalela yango ba deux fois. Tomona bandeko na bino baobala ba deux fois, bazwi mwasi koto, atiki mpona mokanda, hein, ndeti président Saisai. Basala biso koza babiye vraiment grand prêtre na Kini, donc aleki bino tout mpo abala mariage moko boye ecartonna makasi. Donc nayebi te, Quand même faut kondimaka mpe. Ouais, wana wana aza nanu frère, confrère na ngai, et puis c'est mon petit frère, aza mpe mpangi. Donc azosala makambo na minute oyo, je crois azosala makambo oyo ezomonana. Donc personne ne peut l'ignorer. Donc c'est un collègue à encourager, azosala mosala malamu. Donc tojetaka toujours bafrère, ayebi nde tozalaka toujours, tosolalaka, moi coaching, moi makambo ebele ebele. Donc on est ensemble quoi, donc y a pas de souci. Voilà, ezosala plaisir à trop. Babi journal elo vraiment ballon d'or aosepela, Devos pas azosepela, mais mama mokanda nde Devos aboya yango pour la première fois. Nayoka, hein, moto ya monene star kaka naloba Devos aboyi mokanda epa ballon d'or, hein. Mais siko so nde ayetaka nde siko osenga numéro nde tokutana mwa ba quelque part wana mpe oboyanoka na niveau ya internet. Non, kokutana ye na problème te nde na bino. Siko mokanda oboya Non, neti bali bapesa bango mokanda gratuit, molingo oboya. Mais neti na propose oke tojouer. Po tojouer na, faut tokutana, faut tosala casting, hein, tournage yango ezala nde faut nazwa numéro na obenga no, tokutana quelque part, peut-être pas masa na nga Séraphin Kachama to pas masa na nga Willy Kitoko. Tokutani, tofandi, to pas les grands caméramen, nani? PK. JPK. Donc tofandi, todéveloppe na obengo na totianga numéro, na bengi oye, todéveloppe et puis totali nana masolo, casting yango ezala ndenge nini. Omoni mpe baacteur oyo tozwi ya sika, parce que Séraphin déjà acteur aconfirma. Tobanane depuis na zam, totourne ne zam, totourne na infidélité, totourne bathéâtre ebele, emprisonnement ya kozonga na aéroport. Donc aja acteur afandisa déjà masolo. Basi rich bazali bafita lamu acteur ya biso baza déjà awa. Donc eza nango problème te, kozwa numéro eza problème te. Donc todéveloppe yango quoi, y a pas de souci. Voilà, et ça fait plaisir à trop, hein. Mais nga na opesoka mokanda na nko so bopeka. Voilà, bandeko, eza nka ambiance ya plateau ka ndenge ezalaka. Babi nga na bougeaka, bougeaka, bougeaka toujours ntango naoloba malembe. Babi faut invité na nga azala posé na bandeko nyonso banda so aza posé taka bomoko ya mboka etalamaka monde entier. Donc voilà, voilà. Babi Séraphin Kachama ka nde alobaka akende bapompier bakosa, bapompier bakosa. Babi pembe na Nelka Ballon d'Or, mami wata na bango. Babi so bosola bien te, topanzaka toujours poke. Mot de la fin na bandeko nyonso baotolanda biso, malgré koboyi mokanda me na opesongo kaka na nko. Mwa mot de la fin na bandeko nyonso baotolanda biso na kati ya bomoko ya mboka. Ouais, mot de la fin, je crois, mpona bomoko ya mboka na koloba boye, je crois une des raisons vraiment toye mpenza na plateau ya bomoko ya mboka, mpona koloba ye ke vraiment toza na série ya baémission to na série ya baactivité mpona kohonorer mémoire ya pasteur Kiro. Pasteur Kiro azalaki moko totravaillaki na groupe évangéliste, moko asali makambo ebele. Alors tozwaki likanisi ya kosalela ye, korefaire tombe na ye, tokosala une sorte ya mausolée. Tobengango mingi mausolée na sens po ezala mpe mwa artistique, todécorer place ya sala, toluka mwa eloko mo art mo tosala. Nde yango toyaki tosala yango na Kinshasa, na tombe na ye esika bakunda ye. Tosala yango mpe na Kinshasa et puis chaque année, je crois, tondosala mwa baactivité moko mpona kohonorer mémoire na ye. Tondosala soit tondochange bamboka, soit tosali na poto, na lisungi lokola balisala bazali awa, baiget bazali awa, banicole Ngomba bazali awa, bandeko ya évangéliste bakoka koorganiser eloko moko. Toye mpe totie bango maboko, toye mpe kosala yango na Kinshasa, tokosala yango mpe na Allemagne, tokosala yango mpe na États-Unis esika bamichel Okonda baza mpe parmi bato tobanda yango groupe évangéliste bazali de partout. Ka nde tobanda kaka kokanisa na bandeko, tosali mo eloko mo mpona kohonorer, mpona kokanisaka ye, parce que azalaki moto asalaki mingi na kati ya groupe évangéliste. De yango wana vraiment tobandi une série ya baaction to ya banini yango. Tosenga na baoyo nyonso balingi kosoutenir ndeko Kiro, baoyo nyonso balingi kosoutenir action wana, bakobenga ngai, soit na babeti na bakopesa numéro ya telefone na ngai, bakotia yango na se. Nakosoki bakopesa yango 0032 493 44 23 96, 0032 493 44 23 96. Oyo ya France ezali 0033 75 128 71 84, 0033 75 128 71 84. Wana banimero na nga, bakocontacte nga mpona oyo nyonso baza na bango, baza na yango. Et puis so balingi otala na Facebook na ngai, bakomona na kotia numéro ya compte oyo. So bato balingi batie, batina na mongo na compte batie, mpo tolingi tohonorer parce que tosala eloko moko ya sika, asali mingi na nini. Et puis tozoyebisa bandeko oyo nyonso baza na bacassette na biso ya groupe évangéliste ya kala, bakoki kopesa biso yango, mpo tozolinga oyo place bakiro ajoua, tosala yango na système ya ba DVD 9, totiango na ba DVD 9 mpo tomeka mpe koteka yango lisusu de façon mbongo wana ekozwama et puis tocontinue kosala baactivité mpona kohonorer ye. Donc oyo baza na bacassette ya kala oyo mingimingi eza ebima awa na poto, na bacassette ya minene to na bacassette ya mike, boyebi oyo nyonso pasteur Kiro asala lokola titre. Nazosenga na pasteur Devi Ndanda, aza na Londres, soki azokanga ye moto abimisaka série na biso tosalaka Justice de Dieu, amona nga personnellement. Ainsi dit Yahweh, déjà moko tolancé déjà na internet, le sang Jésus, tolancé yango. Tozoluka Ainsi dit Yahweh, toluka mpe bao baza na Jibarita, bafilme nyonso na tocollectionne yango. Efa totiango na ba DVD 9 mpo toluka koteka yango, mbongo wana ekobima na oyo bino to bandeko bakopesa, toluka kosala quelque chose ya monene mpona kohonorer ndeko na biso. Donc voilà mpena biti ya veni na nga mpenza mingimingi na poto eza mpona kosensibiliser, parce que nayebi ke bandeko balingaki mpo Kiro mingi na poto. Donc occasion yango vraiment, batia la main na poche na bango. mpona kosoutenir. Et je crois eza mbongo tokotia na miso ya bato nyonso oyo ebimi combien, bato nyonso bakoyeba soki ezangi. Je crois biso moko déjà tobandaki déjà le fait déjà kofutaka billet, koyakayaka de gauche à droite, eza déjà action tobandi déjà mpona koluka ndeni bandeko. Donc tona besoin, oza na 100 euros, 50 euros, oyo nyonso okozala nango, 100 dollars, 200. Donc toza na montant oyo topesi fixe te, même 5, même 10, eza kaka esalaka nombre de façon toluka toconsolider bolingo wana toza na biso na ndeko na biso, mpona tohonorer mémoire na biso, parce que boyebi, le sang de Jésus asala mingi mpona groupe évangéliste. Nde nalobaki ke soki mpona koparler mpona Kiro, vraiment c'est toute une émission. Donc toza na besoin vraiment ke ya soutien na bino, bosoutenir biso po ke tohonorer ndeko oyo. Voilà, Devos, na kati so mpe maloba te. Kiro déjà akufa kala, namonaka otala mpe bafoto na ye. Yo nalingi nayeba mpe problème yango en fait ezalaka nini, mpo oya mpa Anelka Ballon d'Or, parce que bato ya théâtre bakufa ebele, olobela bango te ndenge olobela Kiro. Nga nayebi eloko oyo ozolinga osala, nayebi ke basala yango mpo na baprésident, mpo na bato oyo ta mosu ya minene, ta mosu bake kaka na tombo, basali mwa geste moko boye. Mais façon yo olinga omemela makambo yango, boza mpe ndeko te. Ndenge nayeba, omonaka ye kaka o bien olinga ofêter anniversaire ou bien non, comprendre te. Éclaircir nanu, éclaircir nga, éclaircir na bato nyonso baolanda biso sur bomoko ya mboka. Obien yo moto olekisa ye yango, oprometaka ye ke nayebi te. Éclaircir nanu. Bon, non, je crois naseki mingi mpo olobi mwa ebele. Donc Kiro, vraiment, c'est quelqu'un que a marqué vie na ngai personnellement. Est ce que mwasi na ye mpe aza d'accord ya kosala makambo oyo yo ozolinga osala? Mwasi na ye déjà si abala, azalaki jeune fille à l'époque. Kiro avait 28 ans, je crois, ayaki na 23 ans na minute to bamwasi na ye déjà akóma ya mutu mosusu. Donc on a déjà tourné la page. Donc ça fait 10 ans déjà depuis makambo wana ebanda. Donc eleka. Donc pour dire que simplement c'est quelqu'un qui a beaucoup travaillé pour nous, de ce qu'on a honoré, parce que nga naza moko ya groupe évangéliste. Donc nako aza mutu ya groupe évangéliste, et puis Kiro aza mutu oyo tobandi ne mamama Nzambe na jeunesse nyonso, akufi mpe na jeunesse nyonso. Je crois apôtre Jean Robert aza pasteur na biso oyo apesa biso kombo ya groupe évangéliste wana, ayebi makambo na oloba na minute oke. Kiro aza mutu oyo asalaki mingi na groupe évangéliste yango. Oke nde tomonaka baacteur nyonso, ntango ntangi bako baacteur baza ebele. Donc nalobi te ke eza peut-être na bagroupe na bango place bajoua, soki mpe bakozwa mpe occasion ya koluka koressusciter ndeko na bango, eza malamu. Mais biso tozozwa part na biso, parce que Kiro aza moko oyo tozalaki na kati ya groupe évangéliste. Nakoloba te ke naki nalongwa. Yo okobosanaka ye jamais ti okoma koko? Otikala kobosanaka Kiro jamais. Banda ofêter kaka ba États-Unis, wanda oya poto kaka mpona mémoire na? Non, bon, koya poto mpona mémoire na ye te, mais tozwi nde likanisi mpona kokanisa ye. Donc eza koya poto mpona ye te, mais koya poto mpona ko donc naye poto mpona koloba na bandeko ke tolingi tosala eloko boye. Donc tosengi keba mpe bayo alobaki yo moto olia ye. Non, kolia te. Kolia, bao bayebi ke akufa kaka mosala na Nzambe. Donc na minute wana nalola, nalia ye te. Donc wana histoire esi eleka nango. Donc nalia ye te mponga naka na kisi te, nasimba mpe kisi te. Simba kisi te, parce que bato ebele mpe bandimaki basimba kisi. Yo mpo oyebana boye makasi, nga kuna ndo tolo to nazali mwa moke na osepela na o sikoyo ngo baki oza na kisi te. Devosi ayebi ndako ya nganga te, ata mokolo moko te. Nayebisa Nzambe eloko moko na liboso awa, natomboli so, natomboli misala, nayebisa Nzambe moko: Nzambe, mokolo komona nga nakoti na ndako ya nganga, même na ignorance, Nzambe, nakota nabima te, dese natikala kaka kuna. Donc bongo olotaka ye mpe na ndoto? Kolota nani? Kasi Kiro. Non, Kiro nakolota na ndoto te. Babi, les morts sont morts, mais sauf que c'est quelqu'un oyo totravailla na ye, na basouvenir ebele, toza na basouvenir ebele biso na groupe évangile, parce que eza ngambi nazwi likanisi, mais je crois derrière moi j'ai toute une groupe, tout un groupe, pardon, bao bakenda na bao bazali, tosangani mpona komeka kotombola eloko oyo ezala ekende liboso mpona kokanisa ndeko na biso, parce que asala mingi na groupe évangéliste. Nde nalobi ke mpona koparler mpona Kiro, c'est vraiment, on doit faire toute une émission. Donc asala mingi, eza kaka ke motu bozalaki na ye, mpo ezalaka mingimingi so moto akufi babosani ya, mais biso tongi te ke tobosana ye. Bon, bafêtaka une fois, mais yo niveau osalela yango ebangisa nga. Non, non, tofêter mingi te, tofêter ka une année. Donc tofêter ka chaque, en fait, depuis akufa, toyaka kokanisa après 5 ans, après 5 ans, après 10 ans nde sikoyo tolingi cette fois-ci chaque année. Ndenge ezalaka, tomonaka baanniversaire ya bato mosusu mpe basepela yango. Dernièrement tomonaki ya président Mobutu, akutu bato bake basali bamesse banini. Bo biso tokosala bamesse te, mais eh, bacélébrer yango. Do biso sikoyo na cadre en tant qu'artiste, toorganiser bajournée ya spectacle, bajournée ya mambo ebele, de façon mpona kohonorer mémoire na ye. Voilà un peu ce que totongi tosala. Voilà, esali vraiment plaisir na bandeko nyonso oyo botolanda biso na kati ya Bomoko ya Mboka. Mwa bambote na bandeko nyonso botolanda biso, malgré que nazwi yo mwa mutu, eh, faut comprendre kanga na tiolaka. Non, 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 eza bien parce que eza émission, faut parler, hein. Po likambo mosusu oyebi te, faut otuna. Na profite kopesa mbote na masa na ngai Justin Sukama, na vie na ngai Kano Ndalu dia Civi, mama la marraine, napesi yo mbote. Nabosani te, napesi pire mutu na ngai, hein? Séraphin Kachama, esika azali, bambote ebele. Balobi bapompier bakosa ye, bapompier bakosa. Do Séraphin Kachama, hein, double brassard, napesi bambote ebele. Mama Madi Onema, hein? Mwasi ya Séraphin Kachama, napesi bambote ebele esika azali. Mama na biso ya motema, bambote ebele. Mutu na ngai Wili Kitoko, toujours toujours pembeni pembeni. Gisèle Dada Mbuyamba, eh, nabosani yo tie, vraiment pembeni pembeni toujours yo pire masa na ngai, eh, puis sœur na ngai, tosambeli église moko na Chapelle des Vainqueurs, eh, sœur Gisèle, napesi bambote ebele. Eh, nabosani te vie na ngai Mimi la Efeta honorable, esika ozali. Nabosani te, eh, Déborah Bella, Sarah Bella et puis Kevin Bella, hein, bana Alphonsine Bella, napesi oyo okoma oyo. Donc quand même napesa badédicace de bambote ebele. Donc bana Paris bomba, napesi bino bambote. Donc groupe évangéliste momba, esika bozali, hein, Eric Bendele toujours ekoya te, Pati Melanga, Jolie Bofi, Nicole Ngomba, Igete Wukola, Marie-Hélène coach toujours Lule, Bendele ekoya te, Junior Nzambi. Donc groupe évangéliste mobimba, esika bozali, donc bambote ebele quoi. Voilà ce que je peux dire. Voilà, merci vraiment, esali plaisir à trop na bato nyonso batwanda biso. Napesa bambote na nga parce que na baso nalie te, na obwaka te. Eh, wana eza non Kanel Kabando, mais yo obwaki famille. Eh, nga sikoyo eza na bato ebele vraiment balingama ke non Anel kalelisa bango, mais na olelisa bino te. Bozwi déjà 1-0. Babi Regina Victor, hein, X6 babi, eh, wana déjà naliaka, eh, mpo nde natelema air moboye, eh, mpo babi baboya te, mpo naleki bango tout déjà. Na oloba na olata tout, naleki bango. Donc bakota ku tembe te. Mbote na nga na omoni nokuta osisi te. Ah, naboka suti, omoni sijango osepeli nango. Voilà, doki wana moni. Eyakomo Anelka, pardon, ozwango na nkoka nde nalobaki. Bambote na nga na Nikidi, ma mama na Anael, babi Ornella, bon pour le cœur de l'homme na kati ya Liège. Eh, babi kende na bango malembe kaka. Babi, eh, bambote na vraiment na bato ebele. So nabwaki te, na lia te, baoyo nabosani, mbala nsima tomonani. www. Bomoko ya Mboka. Pour nos internautes, 3W Bomoko ya Mboka. Bomoko ya Mboka 3W. Bonjour bandeko na nga nyonso, mes frères, mes sœurs congolais. Tala, restez connectés, kozapper te. Oyo Bomoko ya Mboka. Site mibale te, kaka moko. One love.